Yo zonga na groupe na bino kuna. Pardon, tozwa auditeur. Tozwa poser la candidature otikala bien nga na opposé te. Voilà. En tout cas, to to tozwa auditeur moko aza en ligne. Allô? Oui, oui ndeko Cyril. Eh. Eh. Allo, ndeko Cyril? Ndeko Cyril? En tout cas, bolimbisa biso le temps que to récupérer ndeko Cyril, totia mwa musique moke, to continuer. Teka Congo mon pays. Pardon. Te pesa ngai câble opesi Flori, eza bien te. Ezosala te. Est-ce que c'est pas le micro? Bon, c'est la meka singo. Te te bo. Ba itse bon balé, d'accord. Ndeko Cyril azongi sala bref po tokoba lisolo. Oui, ndeko Cyril tozongi na yo. Nalobi boye. Ba confusion ezo règne na kati ya udps parce que papa Tshisekedi ye ayebisa biso ke na 2006 ako participer te ke eza na ba etrangers comme Joseph Kabila na ye mais na 2011 andi kokende na ye na ba election ndenge ndeko ati koloba cela veut dire ke a legitime ye congolais et puis Soki boza ko se souvenir tango papa Tshisekedi akangamaki na aeroport, maloba na ye ezalaki nini? Alobi ke bakangela ngai mutu oyo nazongisa ye na Rwanda. Le meme papa Tshisekedi lelo oyo alobi ke tokende dialogue. Na dialogue. So dialogue yango tokokende na nani? Na etranger wana oyo abaki tokende. Ye aza kote tozala na dialogue te. En tout cas, merci Ndeko Pola qui question pour to boucler un peu première partie na nani. Mais je crois que quelque part tozongeli likambo bino bozo insister vertu ya dialogue. Ya na tuni question susu répondre ngai soki odongwawa okokende marche oyo bato bakosala contre dialogue na contre glissement To te to yo ozali okozela ozo soutenir Tshisekedi pona dialogue toyebi biso ndenge olobi dialogue eza pona ko eviter quand meme mboka ezua mobulu. Nalingi nayebisa boye, nalingi na repondre quand meme ndeko Cyril. Na 2006 ndeko Etienne alobaki akokende na election te po aza vis à vis ya etranger non. Ayebisaki ndeko Mbemba boye, alobi na ye ke non ndeko na nga kokende na election te puisque Louis Michel ye moto asalaki démarche nyonso ya installation mpo na koinstalle Kabila na pouvoir na 2006. Ayebisaki ye, alobi boye, alobi ke non, bato bazodirige monde, bato bazodirige Congo baza déjà na candidat na bango na poche, c'était Joseph Kabila. D'accord. Et puis tomoni yango. Po Kabila aza étranger. Non, alobaki bien, alobi que Louis Michel aza na candidat na ye na poche, azotambola na ye. Soki yo okei na élection, eloko ekoleka te, bakobimisa moto ya bango baza na ye. C'est très important likambo olobi, c'est-à-dire que na epai ya bato ya UDPS, Kabila aza étranger te, azali congolais non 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 tolinga tosolola malamu non tolinga tosolola malamu là c'est connu que Kabila c'est un étranger nani batie pardon s'il vous plaît na radio Mangembo mpo na nga nakoki kocautionner aspect wana te. Ngai nazo considérer que Kabila président officiel ya Congo aza ya Congo akozala étranger te. Mais nani non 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 voilà voilà naza d'accord te Kabila aza étranger et papa tozala bato ya mayele. Nde toza na mboka oyo toza na na poto. Nazwi bana na ngai. Natie na bana na ngai na Kin. Nabi na bato ke boni mwana oyo aza mwana na ngai. Kabila oyo aza na pouvoir moto aye na ye ezali Laurent Désiré Kabila. A présenter ye lokola mwana na ye. Donc moto ya liboso a légitimement Joseph Kabila eza Laurent Désiré Kabila tata na ye. Etienne Tshisekedi tango Kabila oyo ya mwasi. mwana azwi pouvoir, namonaki ata politique moko te alobi ke Etienne aza na Kini, alobaki ke mwana oyo azali Rwandais, alobaki yango te. Totia maloba na monoko ya Tshisekedi te. Mwenga, oui. Biso la tokende na Angola parce que biso toza mikanda, toza mikanda ya bashungu. Tokende na Angola, nayebi oke mpo basala récépissé, resibu. Donc ngo nasalaka, il faut mutu moko amema yo mpo akolobaka oza Angolais. C'est-à-dire que n'importe quelle personne oyo bayebi aza Angolais ya village wana, so azwi, alobi oyo mwana ya papa Kingandi, directement basala mokanda. Voilà. Donc lelo natambolaka. Tokozonga susu na question te que Kabila aza Congolais to Congolais te. Cette question a été réglée, c'est très important. Aujourd'hui, toza na mondialisation. Est-ce que le problème, c'est qui est Kabila ou qu'est-ce que tu fais du Congo? Exactement. Mobutu azalaki Congolais, qu'est-ce qu'il nous a laissé? Quel héritage ya Mobutu sango mpona? En tout cas, tosilisa. Ndeko, je repose ma question. C'était ndeko na biso politika. Question na eza simple: dialogue na bato diaspora, bacombattant bazomanifester contre dialogue, contre le glissement. Soki babengi yo okende komanifester na bango, okende to okende te? Non, okende te, puisque nalobi bien, nauti koloba ke bazocomprendre eloko nini baza koloba te. Touti koloba bien ke dialogue, c'est bien. Esika nyonso bato bazali, il faut badialogue. Pouvoir ezali bloqué par des étrangers. Tolobi bien ke l'occupation, banda nautaki mboka, nayaki awa, ntango nazalaki na mboka, nayebisaki bandeko ngai, nabi ke vision na nga, naza komona ke no, tose préparer déjà na kati ya bavillage na biso. Il y aura un jour les étrangers oyo baye kovandela biso na mboka, bakobengana biso, nous les Kinois oyo tovandi na kati ya Kinshasa, bakobengana biso, puisque il y a des constructions oyo eza kosalama. Nayebi te banani bakokende kovanda na kati ya baconstruction, bandako oyo bango baza kotonga, puisque ntango batongi immeuble, batie appartement 4000 balles, 3000 balles. Nayebi te soki ngai to fonctionnaire kofutela. Bamoyen, nalingi kaka bakisa eloko moko, parce que tobosana te, biso toali awa na Poto, bana na biso poso mwindo, me basala bacarte d'identité française. Donc quelque part bango mpe bafrançais mpe mokoso bawabi o bino banani boye awa. Donc ntango ozobamba babani, ntango ozolakisa soki bokati, kobosana te yo nani. Donc nakasi discours na biso bacongolais, quelque part ntango tozobamba biso baétranger, babiso baétranger te, tozala na mayele, toyeba ke lobi mpe ekoki kobaluka biso. Français oyo ayoka lingala, mokoso akoloba akoloba zaïrois be, mais yo olobaki nini na Kabila? Alors lelo Azokoloba makambo ya kotonga baappartement. Est ce que par rapport ya baappartement ndenge kobanga babengo na mboka? Je pense pas que ezali raison moko oyo toki kopesa lelo. Ndeko Cyril abi eloko très important. Etienne Tshisekedi, papa Paulin auti koboya ke Etienne Tshisekedi na 2006 alobaki te akokende élection te mpo Kabila aza konde. Alobaki yango mpo nga nalandaki. Ake na 2011, andimi élection, yesu alégitime Kabila, apoli ata ezalaki. Apoli. Problème eza te, biso. Tshisekedi apolaki. Mais Bush na Al Gore, Bush na Al Gore, Bush na Al Gore. Bush, comme pouvoir eza bloqué. Non, baproclama Kabila. Non, baproclama ye na nani? Na Al Gore. Nani aproclama ye Kabila? Na CENI. Ah, na CENI. CENI qui était préparé par qui? Oh, pardon, tozokende à gauche, à La droite. CENI qui était préparée. Carly, silisa maloba na yo, totike mwa mokoko, tokota na deuxième partie. Kosa mozwi mokanda, nazwi mokanda. Bush na Al Gore, Bush na Al Gore, Bush na technologie monaki, Bush apolaki. Mais ntango basengi recomptage de voix, Bush aganyaki mpona baintérêt ya États-Unis. C'est-à-dire que biso totala rapport oyo epesami biso ke Kabila aganyaki. Ndeko docteur, yo ozalaki na ngai na yo, biso nyonso lokola tovandi awa, moto azalaki na administration américaine azalaki te. Donc ça dit que si les Américains, soki bavotaki George Bush, ndenge olobi, soki bavotaki nani, ngai na yo tozalaki kuna te. Kodefendre eloko moko te ke non, voilà, ndeko George Bush apolaki, babimisaki un tel. Non, tolobi ke biso toza bana. Ngai nauti koya na mboka ya Poto, nayekala te, nazalaki na mboka na mabele. Tozala quand même honnête. Nayebi nini na nini oyo elekaki. Bush, soki la première élection alekaki, bavoyaki pene moke, mais ntango baye korevote deuxième fois, apanzaki. Donc quelque part il y a eu il y a un petit problème. To respecter, c'est-à-dire oyo baproclame président, ayebi dala président. Mais tosisala likambo oyo mpo ndeko na biso Godi dia Congo azali awa mpo tosola mpe likambo ya dialogue. Tolobi banda tobandi baémission so, tolobi dialogue entre communauté na baéglise, tokoti na politique. Yo wana ozo ko appuyer dialogue. Nakanisi tokolobela mpe dialogue epai ya bandeko na biso na kimbanguiste, mais totia nano mwa virgule. Allô? Allô? Ah. Bonjour. Eh. Eh, bon, pesa biso mwa temps parce que na ngai to na introduire ndeko ya kimbanguiste comme ça nazwa yo na nsima. D'accord, ok. Zela, zela, zela. Makambo eza minene bandeko balingi kotika so ligne te tozwa ndeko ya kobenga ozobenga wapi kombo no nani? Oui, bonjour, monsieur Polo. Hey, kombo na yo nani ozobenga wapi? Kombo na ngai Nzale nazobenga Minene. Ok Nzale, maloba eza na yo, zala bref. Excusez na koloba na kaka moke parce que toza kolanda. Eh. Mais soki totali bien deux personnes oyo baza wana, mutu moko aza ya UDPS. Eh. Moko aza soki docteur, soki ya église, eh. Mais ya église. Tozala clair quand même. Mutu ya église wana jamais akoki kopesa biso raison na combat oyo biso toza kobunda. Église tozoyeba bien ke baza kolia sani moko na bata Kabila. Baza bata Kabila. Nani yango ayebi te, Congolais nini yango te ayebi ke Kabila c'est étranger. Tout le monde, même ata yo moko maître Mpululu. Te te te, ngai okoki kotia ngai te, ngai ngai na journaliste pour bato non pardon ndeko Nzale te ndeko Nzale pardon to, eh, mais non ndeko Nzale ngai nalobi eloko moko tata pardon ndeko Nzale tata moto alakisaka bato mwana nde nani Laurent Désiré Kabila ngai nakendaki na Kinshasa alakisa biso mwana na ye Joseph Kabila donc nakoki kotia maloba na ye mowei en doute te eh. Ok. Ndeko Nzale, question moko simple. Soki lelo changement ezali donc mpo na yo fo baeglise nyonso ekangama. Ok. Ok. Merci beaucoup ndeko Nzale na, na, na contribution na yo pe tokota na suite ya émission. 30 minutes, moins de 30 minutes. Oui, chef Nzale, tozwa papa Godi. Makambo eza minene awa, ntango eza mingi te ndeko. D'abord na nkombo na ye na kosenga bandeko ba auditeur ba excuse biso mpo nkombo na ezalaki na liboso ya annonce ya émission oyo. Ndeko Godi dia Congo aza na biso na studio. Ndeko Godi dia Congo aza parmi ba responsable ya église kimbanguiste awa na poto. Mbote ndeko Godi dia Congo. Kiambo Tata Mpululu, merci. Ok. Mbote na biso bandeko oza na biso. Merci beaucoup. Ndeko Godi dia Congo, émission de l'autre totiaki un peu na sens ya dialogue. Il y a un peu plus de 10 ans, tomonaki église kimbanguiste bato bayaki na Saint-Ouen, bapanzanaki, bamisu bake côté ya Saint-Denis, bamisu batikali na Saint-Ouen, bamisu bake epai na epai. Est-ce que lelo situation wana ebongwani? Est-ce que dialogue lisolo ezongi kati ya libota oyo tobengaka na kikongo kintwadi wana ezongi to ezongi te? Nanga loba balasu maloba na ngai toujours noni papa Kisolokele le père, Tata Lungana le fils, papa Diangenda Koti Mosusu d'esprit na place sa divinité tata Simon Mongo Kianga ni molili mosantu donc na en bref lobaki Didi Kiki. Papa Pululu oti ko introduire ngai na ko présenter ba président moke ngai nazali Nkoma Zaide Mandombe. Mokumba oyo namemaka awa na kati ya etonga ya Tata Kimbangu awa na poto, je suis nakopesaka boyebi oyo Tata Kimbangu apesi biso oyo babengi Mandombe, la source trois quarts. Écriture, Écriture Mandombe. Wana vraiment domaine na ngai de prédilection. C'est vrai qu'en ce qui concerne les sciences spirituelles, na naza na mwa charge oyo etali ba ba mpenya ba jeunes oyo tozali kosala makambo ezali ke to en tant qu'ambassadeur parce que toza awa na mopaya, siège eza Nkamba, Yerusalemi, esika mokonzi ya mbula afandi, Tata Molimo Mosantu Kasi Moyo Kiangani. Awa toza en tant qu'ambassadeur na kati ya Iyamba, donc je suis na kati ya jeunesse UJKI, Union Jeunesse Kimbanguiste. Motuna otuni, en effet, Tata Kimbangu amemela biso eloko ya motuya banda biso 1921, abengaki yango na monoko tolobaka ya bapaya, Église de Jésus-Christ sur la terre, parce que Wesfa Simon Kimbangu. Mais nga nyonso oloba Kintu adi ya solo, c'est le mot approprié, pamba te Kintu adi, Kintu adi esanga moko lalela esika moko, telemela esika moko. Yango Tata Kimbangu azali pauvre te, esika bana Nzambe bazali, ndenge tolobaka na Congo, bameva mpe bazalaka, c'est-à-dire que oyo azopetre mais na kati ya bergerie okomona ke ya des bameme moko ezali baza mosusu balamu bien bien te, soki kosamba, mais le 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 pasteur asalaka toujours que mvungi, le mot qui a parce que kombo ya pasteur ekoma corrompu, il pas le terme mvungi ya mameme. Donc mvungi ya mameme asala lisusu ke mvu bameme na ye bazala elongo ndenge elongo bani, bazala bien, bazala malamu. Donc yango ye Molimo Santu mpasi mangi mongo Kiangani azwaka passion na kati ya etonga. Soki bana bazotungisama, akotala malemi malemi meme yango ekoti wapi, nyoka ekoteli wapi, po akata jongo yango motu. Depuis effectivement 2006, eloko wana Tata Simango atia yango kimia, l'institution du kimbanguisme ici en France en tout cas, oyo etali ke Yelusalemi Nkamba, tokóma esika moko, tosanganaka esika moko, esika wana koleza susu te. Voilà, donc nous menons, tozosala mosala yango ndenge lobobani, parce que nyonso oloba nga eloko nasimbaka makasi ya Mandombe, parce que yango mpenza Tata Kimbangu azodémontrer spiritualité na ye. Alobi banda Mbanza Ngungu le 3 octobre 2011, alobaki trois quarts ezali ya sûr, trois quarts ezalaka sûr. Ya ndenge nini? À partir ya boyebi apesi biso. Omoni moko tofandi, ezomona batechnologie, ozotala bacaméra, eloko mona bana oyo tosimisaki eloko, à partir oyo baya kozwa na ngipiti, babongoli yango, bazodéveloppe makambo baza nango sika. Botaki moko alobi non, wana ezalaki un quart, nasimisa kosimisa nga na biso bino tuko trois quart ebima na kati ya paku ndungu na peleke te. Soso Mandombe oyo opesi ma ndombe, ma ndombe, biso za bandombele, ntango biso banoir, nga te me convainc pas na monoko wana, parce que noir euti na latin negriti, objet peu de valeur. Non, non, nga nazali ndombe, ndombele, un peuple déiste, c'est-à-dire tosenga mingi. Tosenga epai wapi? Wana interrogation. Tosenga na Nkamba, Yerusalemi, esika mokonzi ya bola azali mpasi mongi mokiangani. Donc apesi biso Mandombe oyo, boyebi oyo yango na biso na ngai, biso ndenge tozali boye. C'est vrai que nazolobi makambo. C'est très important, mais omoni eloko alobi, excusez nga, Leget Mwenga, au moins tout à l'heure tant tosoli na ndeko Karine, alobi eloko ebebisi église, c'est-à-dire bato bayeli bato baterme moko, bato population comprendre yango te. Mais yo ozo expliquer quand même, olobi liboso ndombe eli ndombele, ndenge kosenga, mais yo obi ndombele, balobi lisusu ke ntango olobi danse oyo ya biso oyo etambola sango, komona yango nini? Ndombolo. Ndombolo. Alors ndombolo mpe ezalaki na nzela moko, ndombolo esengeli. Alors comment? Papa journaliste. Oui. Omoni, okosi yango kutu nakuti yango na banzembo wana. Ngai ya solo, ndenge ndeko nazosola yo, nazalaki nabotama yango na kitataki, enfin nazalaki mangukisi encarte te, parce que mokili nyonso ndenge ozali boye, toza bakimbangu, pamba te tolati nzoto molimo oyo efandi ye wana, Molimo Santu. Faut pema, faut azala molimo, molimo ye wana, Papa Kimbangu Kiangani. Omoni sika boye, à un moment donné na vie na ngai, ndenge nabotama ti un moment donné, nazalaki encarte na Yerusalemi te, nazalaki encarte ya Nkamba te, ti en 99 ntango babimi nga, Papa Simon babimi nga na Tarteret, na Corbeil, babimi ngai na Paris awa na Corbeil, na région parisienne. 3 ans après, naluki démarche ndenge nini namona ye esika ndenge ezali. 3 ans après, 2012, nakomi kimbangiste. 2002 plutôt, nakomi kimbangiste. 10 ans plus tard, naluki nzela, nakoti Yerusalemi, nafandi na Nkamba pendant 5 mois. Ntango nabimi sikoyo, eloko yango efandi na kimia, nazwi eloko eloko le mariage longo, asali longo la velela koza longo moni ozalaka biso eza ntango longo longo. Donc après Mandombe, soki oza na longo kutukidi ngolo, parce que na Mandombe ezalaka paku ndungu 5 emonaka 2 na kitalatala, 2 emonaka 5. Donc na langage bantu wana ya Kikongo nyonso na kati. Donc à partir ntango nabimi na Yerusalemi, ndenge naza boye. Nasala toute la na nzoto na ngai ekomi hermétique. Moyen Makasi. Lisusu eza susu te. Oyo lisusu bala kokota parce que okotala ekobo. Presque bato nasala ntango kibonyama wana. Soki nakoma na sata bakoma lokola banyama. Question yango nazo insiste, yo lobi biso bandombe toye bato ya ndombele, mais soki na ndombolo. Tala ndombolo wana à l'époque, dernier album na bet na yemba, parce que Koffi Olomide tozangi na ye dimi ya liboso alekaka ngambo na leka na M6 papa oyo maliko asala. Donc le monde wana azalaki monde monde revers monde démon wana, démon wana. Monde démon. Démon nakosalela ye osala fani toto na Vatican moni. Donc tata Simon extirpe eloko wana, ablexi nga monene na ngai ndenge nazalaki, parce que alobaki avant ozala mama na yo, ndenge alobaka na ndeko na biso Jérémie à l'époque. Nafonaki yo déjà. Nafonaki déjà. Donc depuis 80 odango na eloko wana efandi sika boye. Donc ndombolo wana tozotournike, tozotourne na pointe, tozotournike wana dans aboma lisuka nga na binaka na mokili. Obinaka quand même ndombolo. Nabenga mfumu nkembo, tata Simon abongoli ngai. Donc à partir ya sikoyo nalingi olakisa moto azali Nzambe, Nzambe moto, c'est à dire que on est le peuple bantu. Na monoko boni monoko bapaya wana balobi bantu, non, bantu te, bantu betu bantwala betu lokuntwala ibetu tuvulinza bana oyo bikela babenga bengi mondele. Mondele, c'est un kituki, c'est un transformé. Eza mwana na ngai. Nakota mome na historique ya Bakongo, ya Banza Congo. Esa mimi biso paso sanga kolo Yesu wana bamemaki babengi ba jésuite. Jésuite elingi loba hypocrite, quelqu'un qui a son jeu. Ntango Ignace Loyola a créé confrérie wana bayaki na bosolo te, mpasi moko sikoyo abimisi solo, parce que solo na ngai, c'est solo le 6 avril 1921 abimisi bosolo ya kolo Yesu. Yango lobiki ye molimo santo kolo Yesu atindi. Oui, mais natelemi mwa moke. Soki tocomprendre bien, ndeko na biso alobi baéglise na biso ezokufa parce que babimisi baterme moko ya français, eza trop compliqué, population ayebi yango te. Alors yo sikoyo, soki tocomprendre yo, mpo tocomprendre nyonso, fo toloba nyonso ya kikongo. L'ancestralité, parce que avant monoko ezala la langue de la création, moto ayamba kei na Yerusalem na Nkamba. Nkamba ezali source de source. RD Congo wana, c'est un pays, c'est pas un pays à comparer ndenge bapays mosusu. Nga nabengo c'est un pays continu, kana.